Mo mouvement na biso nde toza na toza le seul groupe oyo lelo na ndenge ya kin oyo edeplasaka lokola biso eza te, mais tobetela yango ntango te. Mais je te dis, bakiselo oyo ayebi. Biso toactiva déjà. Bato baza mposa bafinga biso, bafinga patron na biso, baloba boye mpona patron na biso, ça n'engage que bango. Bapotana kaka na activation. Elena, Elena, ye, aye, aye, ye, ye. Dis-moi, ma belle, aïe. Dis-moi, ma belle, si tu es bien réel, réel, oh. Jusqu'à présent, faut dire, tu manquais à l'appel. Pardon, chérie, faut pas me laisser, oh, aïe. Sans rien demander, moi je vais tout te donner. Ouah, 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 ouah. Un peu, beaucoup, je l'aime de nous pour un tour, pour une danse, pour toujours. Oya, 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 oh. Oh, yo mpona otema na baterrain wana, nga nayebi biso oke nga abetaka pa. Tolekani mpe miso papi mboma oyo etalemi monde entier, balobeli yango na bainternet, to bakataka na baparti, bazotia yo olingi obeta yango kara, batouche patron na yo. Activation, activation, ntongo, midi, pokwa, activation. Yambi ngai nakolobaka makambo etali groupe na biso. Yango mpe etali mpe kaka groupe na bino. Ngai nayebi mpe kaka groupe na bino. Activation, activation, bapotana na activation, c'est tout. Mani emani obiki bato babi ono na tozonga mwa moke na mwa remise ya Ballon d'Or wana ya Messi. Ondi efali akotaki na sala nondi ngulu e batokaki kotoka epa Didier Drogba, abika Didier Drogba akotisanga mpe kana monana ata na video. Oyebaki ke soki après ake kuna, ekóma kaka o boye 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 boye. Baloba na bango, tolemba ta biso toyaka na activation. Bango mo bazongaka bagiga ebele, baofinga ebele mpo bazonga bato. Totiki bango kaka na activation. Ere moto voilà, bafase te, le kinga, le kinga, eh, c'est pas pour rien. Bato baotuta wana bayebi poani te, bayebi poani baotuta nani. Siko baozela réponse. Activation, toa kuna te, toyemba banzembo, bato bana koposa, toservi bato musique, toservi bato mafinga te. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonne massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers votre émission Micro Libre avec moi, hein, dont Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Appelez-moi la femme du patron. Et eh bien, j'ai la joie de vous savoir très très nombreux, hein, scotchés, hein, pour me suivre. Alors aujourd'hui, je veux recevoir pour vous l'artiste Emani Toche. Balobi o Emani, baninga bakei tuna molai. Emani aza Kinshasa, donc tozwa par rapport makambo ebele ebele derrière tout ça. Tomonaki mpe présence ya Seleo, retour na Kinshasa. Nayebi te soki ayeli kaka Fali, ayeli kaka président Wera, ou bien ayeli kaka Big Tol, ou yebi kaka ayeli de King, nayebi te. Tozwa vraiment makambo ebele ebele sur orchestre mobimba et encore la musique congolaise. Alors merci beaucoup na l'heure aza ma caméra. Merci na boss nanga JB Kumaluta, le vrai pétré de Dallas, le boss. Charismatique depuis Dallas et aussi merci na mon général Jeff Makaya botata bilanga bio na bio na Dallas. On a partenaire privé hein, mon général Jeff Makaya namoni Willy Mavita le coffre fort kaka na Dallas. Maman Yvette Mbia, maman chérie depuis Londres, ba meilleur vango yango te tokono ya bonne année ya dadi ma bibi mokona mombele na Paris mon vieux ado senga maître Sengi Kingasen toujours toujours mobala 1m85 nataki pena boya pembe. Voilà depuis la Suisse ba gros gros bisous na yo toza wana na Emani Tosh. Boni. Bonjour, Jemima. Bonjour, Nabatutu Walanda biso. Ceux écoutez le bon amour, bonjour. Hein. Ceux qui bon soir, bonsoir. Voilà. Oui, bah, t'es belé. Babi, en tout cas, Emani, atikali na mboka stress, Emani azwi stress, azalaki pena sûr que voyage ya molai oyo ya kozala, mais babeti ye pena kakipa kakokolo. Esali yo ndeni? Esali nga eloko te, eza nango eza nango ma ya grave te parce que na voyageur déjà na groupe, tu vois. Kozala deya pembeni na liking so batiki yo okolela te parce que ntango oza mwana roi, faut yeba ndenge odefendre ntango batiki yo, tu vois. C'est-à-dire biso toya bato oyo nano te toya mpona mambo ya voyage. Ngai naya nano mpona alakisa savoir faire na ngai et puis nazalaka mpe na souci ya mosala na ngai na évolue yango, tu vois. Yango omoni ke kotika ou pas kokende eza problème te. C'est-à-dire eza bien baninga bakei pour tourner ya un mois libanda, bazonga tokutana na bango, tobanda su kotravailler mpo totala su makambo mosusu eza liboso oyo etikali lisusu. Mais babi, c'est comme si kuna na orchestre yango ya na mutu mwa aza wana na ntanga kombo te, ye mpena nde sikoyo moto aza mpena katakata baobao, donc ye mpena moto na liste kokatakata bamusicien mwa ntima mabe. Est ce que ezala ya solo? Non, eza lokuta, kolanda no babelobi wana te. Normalement nde tozalaka wana, totravaille ensemble biso tout na kati ya groupe F-Victime. Boss na biso le King azali, que je salue en passant, place aza na pesa mambote ebele, motema mare na biso nana Ketchup et puis bureau na biso nyonso ezalaka wana. C'est-à-dire nde totravaillaka so esengi ke baexigence mosusu lelo totena, tolingaka kotenaka mpe mo bandeko mosusu te, tomona bango faux parce que baza bachef to bando traitaka bango, bango nde baosala boye. Non, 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 c'est pas ça. Premièrement, kotikala elingi oloba te que tu n'es pas compétent. Deuxièmement, so batie na liste te, oh non, ekoma o bachef basali nga kanai to mutu mo aza kuna, non. Na biso tout makambo nyonso c'est le King, boss na biso Fally Ipupa, ye nde moto agéraka makambo nyonso. Bien sûr babranche ezali, bachef bazali, bayebi ndenge nini bakodispatche makambo nyonso, mais makambo mosusu mpe esalaka na bakati ya baliste na biso mosusu esengaka ke baeffectif mosusu fo botikala, eza par rapport mpe baexigence ya producteur, tu vois. Producteur mpe akoloba bon, non, nga na posa ya 15 personnes, patron na biso akose casser la tête te. Soki alobi bon, ça va, bon, na 15 personnes nga mona ozwa charge ya 5 personnes, nga mona obakisa wana là, akosala yango mpe asala yango déjà. Mais so etali ke bon, ça va, bon, comme toke tourner, toa mpe su na batourne mosusu, tozongi après un mois to tokóma Kine, toala su na batourne mosusu, akose casser la tête te. Alobaka bon, ça va, comme producteur alobi 15 personnes, ça va, tosala liste ya 15 personnes, basali liste ya 15 personnes, bakei baoyo baotika, totikali tobose, totravaille. Et so mpe sengi fo tosala so baémission nde tosala ngo, tosala. Pourquoi faut kozala désespéré neti nde mpo batika? Non, wana eza ezalaka mpe baangle na nga te. Nga na calculaka non, nga so batie nga na liste, je pars. So batie nga te, je reste na kosala sikoyo promotion oyo esengi ke bon, toza na répétition na biso ya coulisse, ok, nake répétition. En dehors ya répétition nde nini, Jemima obenga tosala émission, ok, totourne émission, c'est bon, la vie continue. Et puis il faut yeba ke le panier circule encore. Il faut pas kolinga koyokaka maloba mingimingi ya bato baoloba mpona obeta dani équipe nationale. Jamais na olongo esprit équipe nationale. Sikoyo so batiki yo, yo olelani, olela po wani bosiko ntango batiaka biso na ntango batiaka mpe mani na kati ya lise na ke bo bao mosusu batikala bango mpe balelaka. Non, eza bongo te. Eza kaka ke so batie yo te, yebaki liste mosusu mpe batia parce que twana batourne ebele. Bon, soki ntongo olobi mpe ke no bao nyonso botikala a bosala nde botikali boye, boza dirigé par nani? Eza kuma dirigé te. Nous sommes des grands garçons, tu vois. Biso mingi entreprise na biso eza kiancienneté ezali, tu vois. Eya na bamasa mosusu totikali na bango oyo ngai nakuta bango na kati ya groupe, baza wana, bakoloba bon, Kingandi, yo nde moto ozwa responsabilité ya makambo ba répétition botikali nango awa. C'est pas un problème, on va continuer à travailler avec moto batiki biso na ye. Bon, comme yo nde bapesa responsabilité, bon frère, tobanda siko babulo tona bajour na biso torépétaka, torépété ta mosusu na semaine deux fois ou bien trois fois. Et puis tokati, tocontinue. Moto yango nani nde nalinga nayeba oyo batiki siko ancien wana mpo adirige? Ozolingaka oyeba moto yango? Kasi mpona yeba moto yango batiki. Boso batiki moto yango Emani, oloba nini? Mais c'est problème te, batiki ngai Emani nde motu natikala natikala. Batiki Dubai kasi. Mais ngai na bapesi responsabilité na Dubai. Bapesi pa Dubai Bel Air. Oloba mpona émission ou eza vrai? Nalobi na yo, Bel Air moto aza na charge ya makambo wana kaka na bafrère mosusu. Donc bango bazalaka na wana mpona bagéraka na balisa voyage, bakotaka te, mais kogérer bato nde oyo batikali, c'est bon. Non, eza nango bongo te. Bel Air avoyageaka déjà, oyebi ti Bel Air avoyageaka presque bamazo mo mouvement na biso nde toza wana. Toza le seul groupe oyo lelo na ndenge ya Kine oyo edéplaçaka lokola biso eza te, mais tobetela yango ntango te. Ben, je te dis, naoloba no, en réalité toza no bato, yo moko mpo oza wana, oyebi yango bien tant que chroniqueuse, oyebi ke le seul groupe oyo ezodéplace lokola biso eza te. Mpo na nini? Na bacontrat oyo bayelaka biso, tokei, tobeti, tozongi, tobeti, tozongi, tobeti, tozongi. Mais elingi oloba te ke no baninga mpe mosusu basollicitaka bango te. Non, nga na oloba par rapport entreprise na biso, mpo biso tolongaka kocalculer mingi makambo ya bato te. So mpe eza na bato bavoyageaka, bagroupe na bango evoyageaka mingi koleka biso, bravo, eza kaka honneur ya musique na biso ya Congo, drapeau nango ezotombama. Voilà. Depuis la Suisse, je vois une grande dame, Maman Avio Mimi Lutama. Depuis la Suisse, Maman Chantal Kiala. Donc, non, les labellés parce que pour les 5, hein, le 5 janvier, c'est mon anniversaire. Ah bon? Les 25, les 31, bonne année. Oh. Na Noël, sko no yeba te bokabola nga sko ndeni. Oh. Nde sko maman ndeza. Joyeux anniversaire déjà bien avant. Hein? Eh. Joyeux anniversaire na yo, Jemima, moi c'est kitoko. Naokaki ozoloba le gros Le gros bébé. Le gros bébé de la presse. Eh, ah non, non, naleli, c'est-à-dire ezosala kitoko. Ah. C'est-à-dire ezolakisa pe Ok. gros bébé elakisa sikoyo. Nayebi te, fête yango tofetela yango, tobanda ngo na Noël ti tokenda na biso ti janvier, nayebi te. Nazonga mosiko, nayeba te. Nzambe mpena permettanga na 5 esala yango baéquation na banda yango mpena partir ba le 31, le premier, le 2, le 3, le 4, le 5, siko mama na likambo. Ça va, c'est bien, hein, c'est bien. Sabi otombama kitoko. Nga sikoyo novembre esi elekaki, c'est-à-dire novembre, décembre, eh, ah, ça va, ok, bien, parce que bah, les 31 bato bakenda baprière, baveille de prière, bah, les 25 eza bafête ya bana, bana bazofete. Et puis yo sikoyo ntango toolamuka le premier, mbala mo obandi, ah, c'est bon, ofete yango na église, na veille. Après là tozala tozala. Voilà, Nzambe akosala biso ngolu, makambo to elekala ya kitoko. Nayebi ke bato déjà baobougeaka, esalanga vraiment plaisir. Lelo boye nayebi te, eza nango polémique te, émission oyo tobe tosolaka vérité, parce que bino boyebi ke eza actualité. Botala na baémission na bino bayoutube, botali donc oyo bateke oyo jema na yo tia songisongi te, na olobaka vérité. Eza que ndeko na biso Selos, grand papa mapasa plus 10, akendaki na Poto, bato babaki no ateka lopangu ndenge aza bongo, azwi mokanda te, moyen azonga na Poto eza te. Ye bateleke te, loka bolobi nanga bongo na oprouve te, me na oya siko kini, azongi Kini, bayambaki na biso Papi Mboma. Soko mso ozwaki ntan otala yango te, na informe yo, bayambaki ye, me bapropos na ye ezalaki un peu moins genre un abengi nano Fally, ngai aza lokola jeune frère na ngai, tavandaka na bandala ya se ya makelele ya se wana place etondaka. De un, acritiquer, akumisi Seleo, akumisi Innocent par rapport ndenge nini makambo elekai entre ye na Fally na Bill. Akumisi bapropos tout wana. Ntango obenga déjà Fally ba jeune frère, nzembo Ototo nazi wana eza nzembo na ye, ye ebeta déjà, ondika toboya boya Fally take yo oza musicien Fally soda makasi. Emani Tosh, oloba nini? Oyebi ke Mani abetaka pa Fally le King Aigle, moto agere makambo tout presque na ndenge ya entreprise na biso, na ndenge ya musique na biso nde tobeta depuis tomisa contrôle. Oyeke bato bana mposa bakoka banzembo. Et puis nde toza boye mpo na annonce deya na bandeko tu baolanda biso, le 13 décembre, deuxième album Tokos International ezobima, single ezobima. C'est-à-dire bato bakasi nete nde tophase nde kaka tobimisaki album Contrôle, po Contrôle ya na succès, eyekende kaka na succès yango nde ezomema biso mpe surtout eyemema biso lisusu tokende obeta sikoyo na 2020 na Bercy. 2020 déjà, parti da bafévrier, le 28 février déjà, Poto déjà ezali koningana ndenge wana. C'est-à-dire faut basavourer Contrôle, bato wana posa album wana Contrôle, banzembo banini. Omoni, Mani abetaka pa Fally le King Boss ve na nga, nga na préféré mingi tosololaka makambo etali biso. Po to activa kipa kokolo. Tobeta activation moko boye. Non, nabeti yo te, ça veut dire nga nalingai vraiment comme yo ozala gros bébé de la presse, bato balandako trop. Moi je préfère, mais comme oyambi les descendants de King, mwana roi aza roi, naza musicien oyo nayembaka pa le King pembeni na ye. Ça veut dire comme to active eloko moko babengaka yango kakipa, ça veut dire bato babunda nango nano. Ça veut dire bato bazozela mingi bayoka ah Emani nde nini alingi ayembela biso nini po album Contrôle, bato bazozela, ah bato balingaka banzembo te. Ça veut dire omona sikoyo bato baa na mposa bayoka nango banzembo. Sabote sele. Non, nga aza na mposa kutu musique, aza ancien mpe ya musique, abanda kala na tunu question, mais ntango bato batala bosabote sele yo sikoyo olingi oyemba no. Nayemba na nga, ça veut dire biso to na mposa bato baotala biso, bana mposa bayoka banzembo te, bana mposa bayoka banzembo, bana mposa te ke non tokendaka na baterrain mosusu. Non, biso to na mposa baterrain wana te, tellement biso tozalaka mingimingi makambo etalaka biso. Obwakiselo yo ayebi. Biso toactiva déjà. Bato baza na mposa bafinga biso, bafinga patron na biso, baloba boye mpona patron na biso, ça n'engage que bango. Bapotana kaka na activation kakipa, c'est tout. Esala bango bien makasi. Oyoke bato na minute nde eza boye, basere oyo bapeyaki mwa, bapeyaki te mwa te, nasala neti nde naomimise te. Basere oyo bapeya mwa batalon na bango ya bien, babilamba na bango ya bien, neti yo bablouse no boye, c'est-à-dire na banoko oyo balela baswag, babetaka baswag wana, bacostume banini, neti kaka nde mpe nalati boye. Obike baa na mposa baozela, ah, le 28 février Bercy, enfin. C'est-à-dire musique ezalaki En fait, mponga asolaki dana bato apoto mosusu babi o Jemima ka nde baguerre eza na babeni, bato azokufa ka nde makambo eza ebele ebele. Alefaleko abetela biso concert aya Bercy, babiki non nde ezala nango te. Nsima noka nsima noka kitano toyemba. Naza nango kaka obike, c'est-à-dire badémarche wana, baterrain wana okokota yango bongo te, eza mabe. Jemima, yo oza motu balandaka yo, bino fo bozalaka na maloba mo boye ya kotiaka mpe bolingaka te boyoka oyo bato baoloba yango nde. Bana poto babengaki yango na lukomiseli. Te, bana poto nde baza na bana posa baozelama le 28 février Bercy na bango, bayoka album Contrôle, bayoka ba Tokos 1 oyo ya single tobimisaki, esimba déjà banda na motu ntina suka. Album Contrôle banda na ebanda eti suka. Le 13 décembre bato baozela so bazwa deuxième single, album international ebima. C'est-à-dire mokili ça va yinda, ça va basculer avec les King, avec na ba baemani na bafrère tout toyaka na bango. Tika na Emani, ozalaki mpe sûr ke na Afrique nde bokende, bokende okende ete inso mpe si mpe ya Bercy mpe kaka beka liste mpo ke esu te. Tika boye, bato baotalo na TV. So Emani akende ye te, ese Emani okima esu TV, Emani olongwa na équipe. Olongwa e ya Bercy baba. Yoka na yebisa yo, naya e victime nayaka te mpona mambo ya voyage. Ngai Emani, yobi ane nini ngai nozela mpo nazalaka pembeni ya grand frère na ngai le King, ke tokoma otravaille na ye. Jamais, parce que na kala ntango mpe orchestre ebimaka ya bana banda, epare ke Fally abengaka mpe bobetani, obwaka yango, omona nde ya orchestre yango ezala yango na avenir te. Ah, wana eza badémarche ya bato abelobi. So ezalaki ngai na ndo obwaka bopwani bandimi nga. Esatelika mwana banda mpo ya privilège ya bana banda. Boss na biso azalaka na eloko moko, so oyebi te na informe yo. Boss na biso, soki ogafe, otengama, olobi mabe sérieux, ozwaka activation. Obi combien de bato baopota na activation, baozela baréponse, bamonaka so balobi yango, ah, obike fo toyemba. Bato bana mposa bayoka mongongo na ngai yemba nini, naoyemba, naoyemba sikoyo nazo interpréter le King. C'est-à-dire omoni nde toza boye, boss na biso atiaka eloko moko: si tu es impoli, tikala na action na yo, zalaka na kwa na yo. Comme oza impoli, zala bongo. Ngai naosalaka chemin na nga, droit chemin. Ntango alobaka yango, apesaka noce, bato bayeba te. Bato mosusu bando baka, ah, album bango, eh, est ce que bayeba ete makambo nini elobi? Non, titre pamba, titre wana eloba ebele, elakisa déjà ke non, soki ozalaka impoli ya kofingaka bato, ya kofingaka bapatron groupe boye, ya kofingaka bamisien boye, c'est-à-dire il faut ozonga na droit chemin. Droit chemin ezongisa bato ti me bamisusu kaka mwa oyebi ti me bango mo baozonga basala effort te mpona kolinga bandima bavoile yango ke ah te, oyebi ke eh, le King me ayela biso eloko mwa bien ya kozonga respect. Ah, c'est un peu ça. Voilà, betela biso songo, beta so nzembo ni mpunga album mpe ya Tokos yango mpe nazala nzembo nalinga yango mingi, me nayeba nde ebandeli nango te. Ah bon? Ya mibale, sans pitié, ebi sans pitié ti Sans pitié na na Chéri na nga n'est pas comme les autres. Ah. Sikoyo yango obeta soni Elena. Yo obeta Elena? Non, Elena na oyemba na ngai. Siko nga mingi mingi na olinga nayemba banzembo oyo nga na na capacité na kobeta comme na ye na mondoki. Na na nga pe guitariste te mais na moko débrouiller na nga. Ya omona olingaka bato batala biso ba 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 ba, ba, ba se retrouver. Elena, Elena, ye, aye. Aïe, aïe, aïe. Dis-moi ma belle, aïe. Dis-moi ma belle si tu es bien réel, réel, oh. Jusqu'à présent, faut dire tu manquais à l'appel. Désormais, je jure, je t'ai bien repéré. Pardon chérie, faut pas me laisser, oh, aïe. Sans rien demander, moi je vais tout te donner. Ouah, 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 ouah. Un peu, beaucoup, je l'aime de nous pour un tour, pour une danse, pour toujours. Oya, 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 oh. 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 Une danse, juste une danse pour te chanter. Laisse-moi t'ambiancer ta race. Donne-moi juste une chance de tes jamais. Je vais juste te montrer. Chérie, c'est moi pour la soirée. Je te promets bien plus infinité. Un peu, beaucoup. Je le manque de nous pour un tour, pour une danse, pour toujours. Bayembi sikoyo na bandako bien sosala mosala no kitoko, osali album no, mbimisi baénergie, bato bana ngo na bapale baoyemba yango, ezalaka bien. Bato bamoni mpena na télévision lelo, babi te toyebaka pene mani azalaka respect, azalaka poli, mais ndenge ake na sele oyo na ndenge ya soin, obimi mpena impoli. Oh, yo mpona otema na baterrain wana, nga nayebi biso oke ngai abetaka pa. Tolekani mpe miso papi mboma oyo etalemi monde entier, balobeli yango na bainternet, tu baokatakata baparti, bazotia yo olingi obeta yango kara, batouche patron na yo. Activation, activation, ntongo, midi, pokwa, activation, activation, kaka activation. Oyambi ngai na olobaka makambo etali groupe na biso. Yango mpe etali mpe kaka groupe na bino. Ngai nayebi. Afingi mpe kaka groupe na bino. Activation, activation, bapotana na activation, c'est tout. Yo tomona dernièrement mpe ya mama ya Innoss'B, ntango akende mpe pa Fally, bokende mpe kaka na activation ya kikakipa. Activation eh, kakipaka kokolo, c'est-à-dire bino bato tout bana posa bafinga biso, bafinga na bango, totikela bango option kakipaka kokolo, c'est tout. Voilà donc, merci beaucoup. Je crois que cette chanson de Elena a fait plaisir à Dani Mouyenge, l'homme du milieu à Paris, a fait plaisir à nous bolingara gros bébé de la presse congolaise bolinga Mani Tosh, hein, dans tozani ana Congo. Mikolo bon mon mingi ba monsieur Belé, hein, pour faire lobela pena Fally po azalaka na actu. Bonani yango, yango to loba vraiment vérité. Boss nanga le king eh moi za so apemi balobi, ah nayebi te, nga vraiment le king quoi, le temps bato baozwa bata na bango balobaka mabe sur nga, nga na obose nazo évolue, nazotambola, c'est-à-dire naotambola. Omoni lelo faut todefendaka eloko oyo tobengi musique. Musique eza son nini? Son agréable à l'oreille, c'est-à-dire eza te ke non, faut tofandaka heure tout tolobaka oyo boye, oyo boye, ekopesa biso nini? Nga mpo na nga nde na boye, boss na biso, bato tu bafingaka ntongo, midi, pokwa, echangeaki nini? Ayoka mwa pasi na motema. Azaka le king. Yango moni, c'est pas pour rien toactivela bato ya lokola neti yo boye, Jemima, gros lolo de la presse. Gros bébé. Ah, gros bébé, ah, excusez, excusez. Lolo eza mamoto olobe. Ah, non, limbisa, na confondaki kaka lolo na gros bébé. Bon, gros bébé de la presse. Ah, gros lolo, gros lolo aza borna. Te, nga azalaka na mwasi na mama bajournaliste te. Na mwasi na ngai afandaka mpe na pala, otala nga, boyebi ke papa ki osala émission. So naa na mwasi ya journaliste, je vais dire ça. Mais comme naza na ye te, ezaka nde tosala émission bo bamisu mpe baloba: "Ah, ye kutu oke, ngai nayebi ke ozala deya marie bani." Etinga aza marie te na ndeni, c'est pas possible. Bato bamvula biso te, ezaka mwa otya mwa ambiance, oyebi kaka kozala na émission na Jemima, ezalaka mwa chaud quoi. Mani, mani, obiki bato babi ono na tozonga mwa moke na mwa remise ya Ballon d'Or wana ya Messi. Ondie Fally akota na sala, ondie ngulu batokaki kotoka epa Didier Drogba, abika Didier Drogba akotisanga mpe kana monana ata na video. Kasi bango mpe bazwa mpe ka avion na babillet na bango, bakenda mpe kaka na Poto yango nde bato tu baofanda na Poto, c'est-à-dire baki okota mpe batala remise ya kopesa joueur lokola grand joueur ya monde, le roi Messi, bapesa ye Ballon d'Or, ezango mabe ta. Ekende kwa ngulu, bamemaki komema. Activation, babundana nango, babundana nango. Toyebaki ke soki après ake kuna, ekóma kaka o boye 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 boye, baloba na bango, tolemba ta. Biso toyaka na activation, bango mo bazongaka bagiga ebele, baofinga ebele mpo bazonga. Bato totiki bango kaka na activation, bofinga, boloba nini. Oyebela lokola neti yo ndo opemi boye, Jemima, ofai no boye, ba motu mo azofinga otongo midi poko, oyebi korépondre te, oyebi obima nani réponse na bato, oyebi ke na bato batala biso, bada na baréponse. Makizengi te, mpo azofinga, osala da bulo na ye, aza kizengi te. Totikeli bango activation te, bacontinue na bango, tokorépondre motu te. Orépondre, tozoconfirme kaka non, afutaki billet na ye mpa kota, oyebi akende akota eloko bamemaki mpa Didier Drogba. Demande yebaki le King Fally Ipupa, grand frère na nga, boss na ngai, nazoyebisa yo, ezalaki sur demande. Dans le pamba boye te, akotelema alongwe mpo azali na Kini, tozali nde na Kini. Makambo wana ntango ezosalama na nde babenge na telefone: "Ah bon, ok, je vais venir, je vais participer." Babenge mpa bacollègue ne ya bato ya bien. Ah, bayebisi eke faut ya sur invitation ere moto. Voilà, bafase te, le Kinga, le Kinga, eh, c'est pas pour rien. Bato baotuta wana bayebi poani te, bayebi poani baotuta nani. Siko baozela réponse, activation toa kuna te, toyemba banzembo, bato bana koposa, toservi bato musique, toservi bato mafinga te na bakotuta boye, eza nango na solution te, epesa rien. Comme biso tocomprene yango déjà, bosa biso acomprene ke te, so oza deja grand wa grand, tika bato bazala na position wana, baofinga ntongo midi pokwa. Activation kaki paka kokolo, fin mission. Ok, donc c'est bon, comprendre par rapport à maman ngo nyonso nga alobelaki yango déjà ke non, ezala moto ake lokwa ngulu, ezala moto ake lokwa boye, ezala moto afuti billet, ezala moto asali so mpe ndeni, essentiel akotaki, bomonaki video. Yo mpe kende ata bamoyen moko abongo, batia na kati ya sac, mpe bafungoli otele, okengeleli, apo ozongi na kati ya sac, rien à dire. Tournée oyo oyo tota kozala nango ya dernièrement ya Canada, États-Unis, oyo bamusicien kutu alalela aéroport. Bafoto. Bakanga bango bani bani bani, mais kasi bazwa mpe kaka bagroupe na bango te. Oyo bake beta bafestival, ke bazwa mpe bango basociété bango, boke beta na bafestival na groupe na bino. Bolala na, bolala na aéroport. Kolala, nalobi, kolala na aéroport eza mabe te. Bango moko kutu baaméricain bazala so amoni ke non, il est fatigué, alali na aéroport. Bomona mabe poil, balobi kaka vete ke bolalaka na aéroport, bamona deya, bamona bamisa mosusu mpe na ngol bazorenfe na aéroport, bo mabe eza. Kasi bango mpe bamema no ya bango, ata ti ndambu no bake olala mpe banimba ata na kiti wana ya États-Unis. Eh, pasi nosala miziki, miziki eza tala mpo bandima ofanda na mboko, zala na respect, sala mpe mosala no bien. So ozaka na makambo ozosalasalazalaka wana. Voilà, donc Emani Toche, natino question moko lelo eza vérité. Wenge Musica BCBG 4 x 4, mais BCBG na bino F Victime, Fally Ipupa, bowelaka vraiment nini? Parce que tomonaka mingi na bapropos ya Mosaka, alingaka tout koloba mpo na Fally na ndemo. Fally alati ba Louis Vuitton na ye, aye komi ke non, kute kuna JB abimisa balutu ne ya or, abimisa basapatu ne, totala ebele ebele. Fally asala eloko ne boye, tomoni kuna JB pa poste. Tolinga to comprendre qu'est-ce qui se passe entre BCBG na F Victime ya Fally Ipupa. Boyokana te mpo na nini? Jemima, oyebi ke nde topemi boye, journal lelo, climat kitokos, makambo nyonso kitokos, c'est-à-dire que soki kaka patron na biso azala na problème na X to Y de deux. Jemima, tokosala mpe mission so tuna no makambo ya bato. Oyebi ke baotala na biso, biso Nga kuna préféré tuna onoka nga makambo na biso. Te yango wana mpe kaka naotuna parce que naobima libanda te, parce que ntango tomosaka atali après concert ya, fa, ya, ya, ya BCBG, alobi ke no BCBG atondi plein 200 $ libanda, à part BCBG moto asala yango aza te. Babi bongo Fally te ya kosala yango te, akende yango ndenge akendaki. Tomona kene osala bino baémission, tomoni kuna Manik de John aoloba, mais bino moko bakolo orchestre booloba eloko te na bapropos ya Mosaka. Mais faut natuna na micro. Ke mpo tomiyebi te, tokorépondre bamama ndenge wana te. Biso kaka musique, album na biso Contrôle, Contrôle isi ebima déjà, bato bakomi daya na baniveau ntina banzembo ba motema nanga volcan to nini mpo nozika koleka kutu enfer. Méchanceté elati nzoto ya bomoto no edo yango milolo nango talata nasonga liso te, yokangi elongi ya motema nokoleka ta mbeli soki ezokata mosuni ekomaka sans pitié, ndenge yo mpe okomi na yo sans pitié. Mani nalinga bayeba nzembo wana te, place nazali. Siko bato siko basuna mposa bayoka ngai Nzambe album oyo maboko na moto nazotambola nazolela yanga bolingo ekeye Pascal Shiyoka baluba basekiza bolingo bacalwa ya cipau nga napesaki yanga motema Manel Perera lelo ezofutanga semi lelo tetenda bolingo elatisinga pine Chancel Mbemba ndoki te elibombosa te zuka bolingo efe sufaka boye François Babadi Alain Okita zuka lobenongakela okatende clé de la vie. Hey. Susi yoza kolowo, susi yoza kolowo, susi yoza méchant. Hey. Leta ekangi bakulu na bulu, pasteur azochasse bademo na bisika bikauka, mulaza akangi cofa bake biro ebongo susi tosala nini anga Nzambe le king. Parolier Fally mpo azala makasi nanga atekelaki banzembo. Obi bakotekela mpe nzembo, mais faut ozala na technique. Lelo na kino biso tonaki lelo te, tonaki lelo mais eza pa le king. Obi ke boss na nga banda otengama, obi kotengama yango na tosala omoi vocal nzembo na toyemba sikoyo eza vocal na ngai na nzembo ya Souci, titre nango eza Souci parce que ngai nasala vocal na kati. C'est-à-dire boss na ngai banda otengama deya depuis batalala ta aotengama déjà wana bato ka ote fo oyembaka oh po eza te nga oyaka nzela te ta nabanzaki tokoluna tokobalana yo nde nzete nanga mokokoli Joseli nakosuka wapi naki mobanga tala lelo okei ma tala niveau. Fally asala biso bien po Fally ba ya ba bani bakokoko wana, soki Fally oyo bayembani ekatiaka bapembe moko bazala nango wana boye na Fally lelo adosaka ma produit. Ah, boye azala moto acoko. Pembe wana. Yebi bato acoko omonaka bango te, talaka bango ati talaka bango. Pembe wana. Oyebi bato acoko bazala nini, yoka ti bato acoko bazala nini, omona bango bamboka awa mboka tala sikoyo sadi osantika abotama déjà mpo papa abota ye azalaka deya moto ya pembe, mama ne mpe pembe, ozo comprendre? Tika na pembe wana kala. Nga nayebisa yo bo lelo nde aza bo aza nde. Adoza akoma chocolat te, akoma chocolat trop de poto mpe mwa po kolala mpe na mwa place ya bien mpe boye change mpe mwa loposo. Osisa yango oyebi ntango ozokola makambo mpe ezochange te, bote oyo ozalaka na bomwana na yo na bateinture oyo ozalaka na bomwana yango nde lelo toza no na plateau yango te. Naku namona kutu nde kokola na nga nde su na bonga nde su makasi. C'est-à-dire ke omoni lelo nde toza boye, mutu na mutu ana ndenge na nde atambusaka makambo na ye. Boss na nga lelo bato bazaka nde banda omona ye lekingo azalaka ya kala na ya lelo fo étage emataka ezokende et non ke fo ezala ta baomono. Ah, Jemimo nayebaka wana azalaka toujours kaka na baquestion wana ate lelo achange omoni c'est pareil babiso oyo ngai mani nga ntango naobanda ndule, ntango naobeta ndule na babanda lungu awa. Naomona déjà vie na nga, le boss na nga, le king Fally Ipupa. Ba New City ezalaki awa, Fraternité Musique ezalaki, baorchestre mosusu ezalaka na ngambo ya bisengo. Mais yo préféré noko okeka kokota JDT? Non, na préféré ata à l'époque wana grand frère nanga Fally asala orchestre te, asala na orchestre te. Ozo comprendre? C'est-à-dire mutu na mutu. Lelo mpe bato babaa mpe kutu ya lelo nde obeba ya beauté mpe esila. Ozalaka na beauté. Kasi yango tozozongela kaka ti ntango ozokola makambo nyonso esali. Fally nde obeba. Ah, nga abebi te, ka nde bato batala biso boye. Baomonaka boye. Oh, bamona nde. Yosakana. Mimi Lutama, omona nde nini? Yo moto obike. Ndeni te natiki na na mpona naloba bebisa yo makambo. Non, parle, parle. Non, eloko te. Emani aza na ye ka Emani oyo bayebaki. Omoni elongi ya bomwana na elongaki mokolo ekóma so ndenge moko te. Mpo so tozongi vraiment l'époque, bavie na biso bamanda chebwa oyo tobanda kotala, lelo so otali ve Manda Chebo, omonake ah, ve Manda Chebo nayeba à l'époque aza ye na lelo aza ndenge moko te. C'est-à-dire kokola, makambo mpe ezokola, mais aza kaka na maintenance. Voilà, quand le peu Manda Chebwa, donc moi j'en profite pour kosenga kaka na Nzambe apesa ba bonne guérison, ayeba na ko guérir parce que via zobela. Te, Nzambe aza na ye, parce que ngai aleka émission à l'époque ntango vie wana aza nano, po aza mpe kaka nde ntango osala na RTNC wana wana, La Voix d'Isaïe wana. Sikoyo toleka makambo ya talala tan, toya olobela mambo ya talala tan. Nga dimi nayaka deja na olobela, tovandi bavie balobi, ovandi otala. C'est-à-dire Emani aza mwa kala kala vraiment, mais navandaki nayaka koréfléchir na bi non, na travaille na, parce que nga banda mpe na talala tan, talala tan, après nayekende pa vie nanga de Pichu, de Pichu, après nayekoma pa vie nanga JDT. Pa vie nanga JDT, on a travaillé pendant 10 ans. Na 10 ans na bi bon, Emani azalaki mpe mwa ndenge mosusu. Sikoyo Emani akomi mpe bon, foke mpe kobakisa mpe mosusu mayele esika mosusu. Kan nde nazalaki pa vie nanga de Pichu, nalongwe, naye su pa vie nanga JDT, nalongwe, sikoyo naye pa vie nanga Fally Ipupa, tocontinue totravaille na base mpe na yo na Dinara nde boboma pene orchestre JDT. Ah, toboma wapi? Yango vie na biso azaka te. Te, asi ndenge azalaka te. Oh, kolonga no boma okesa bato ti atika no bacharge bobi te via kokufa ye na poto, biso tolongwa kaka. Jamais wana elobi yo. Ngai nayebi ke fe na nga oyebi nde toza boye lelo na biso nyonso na e victime tokotya mpe wa mpe alobi bon, ase prendre la tête ononga na longwe. Oyebi te, ebele mpe balongwa na groupe na biso ya victime te. Ngai na longwe na kosala boye mama. Lelo toza Balongwe. Lelo toza wapi? Ebele bamusicien baza na orchestre Fally, nayebi te motu moko koloba pene na longwe mpe nakomi leader. Bato bamusicien ebele ya Fally babangaka ko-oser. Moi, c'est moi qui t'apprends. Soki yo olinga émission, olingaka TV, bozalaka soki trois personnes. Ok, bolingaka pena eza yo, Ambasi na DA, okutana musicien te. Mais soki DA aleka o DA ya Fally. Te, aza musicien ya nsima, alingaka te abenge moto ya nsima. Pardon, limbisanga. Aza artiste ya musicien. Abeta. Oui, problème ezali. Non, problème eza makambo ya baémission edépendaka selon mutu. Mpo boss na biso ndenge afandi boye, akoloba te ke non, Emani kende TV, Kingandi kende TV. Mutu yo moko olali, olamuki, olobi non, fo nasala promotion na nga. Elingi oloba te ke banoko oyo mpe tozala na bango bacollègue na kati ya evictime so bayaka mission te. Elingi oloba te ke non, oyo baza baincompétent to ndeni. Non, ezodépendre na mutu. Jour mosusu mpe akolamuka mpe ya biso bo ah, jemima fo totourne. J'espère que osalaka émission na biso te, bato tu otangi no bamisusu mpe baza mpe ntango mosusu bazalaka mpe na banambe na yo te. Moye boyeba mpe ndenge osala na émission eza te. C'est-à-dire eza na jour oyo mpe bandeko wana mpe oyo tozala na bango na evictime baya koluka yo jema tosala émission. Mais yeba ke na biso nyonso nde tozalaka wana, motu na motu amiyebi ke naza pembeni na le king, fo nayeba ndeni nakose démerder. Ozo comprendre? Lelo le king, mutu tu aza wana akokende, mais mutu aza irremplaçable ezaka le king. Parce que ye moko nde moto aza tête ya train ya makambo tu, ye moko moto azotrace banzela. C'est-à-dire akoloba mpe ke elo ndeni ah, bo tokende topema nao na mikili nano ata mo inane na ndambo ponima groupe bu ba ekei po eza capable, c'est possible. Mais tellement makambo source ya inspiration eutaka Kine, yango moni badéplacement ezalaka boke bozongi Kine, bosali lisu makambo boke bozongi, parce que mosala na biso yango wana. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso vraiment na suka. Mwa moke sorti ya formidable osoki damo bason parking, eh? Bravo, bravo ve na biso ntsone. C'est-à-dire baalbum nyonso oyo ekebima, c'est-à-dire ke bazwaki temps na bango te, bavanda mat soki pendant so combien de temps na kati ya studio, bafuti mpe bacaution na bango mpo bakende babimisa résultat mabe. Non, moi je veux dire félicitations, mon vieux, vieux na biso Igwe, vieux na biso Igwe, en tout cas formidable. Naokaki yango, c'est-à-dire naosepela mpe na Lindende, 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 na nini, Taxi jaune, et puis na Jamaïque nde babwaki, babwaki bango tout bien, c'est-à-dire babwaki bien bainstrument, baguitariste, bachanteur, baanimateur, bas'exprimer bien. Nande mpe Karine aosala mpe promotion na poto. Ah, ngo tuninga mamba ve na biso tsone, totuninga formidable, nalobi na yo boye, formidable, coup de chapeau, bravo. Voilà, merci beaucoup tokomi na suka. Emani ata na kita te, mais esalanga kaka mwa morceau, nzembo nalinga. Nzembo. Ezalaka ni best. Comme les autres, c'est vrai, n'est pas comme les autres. Ses qualités effacent tous mes défauts. Mon amoureuse, mon ange gardien, ma confidente, mon artiste, mon artisan, ma Juliette, et moi, Roméo, moi la maman. Ah non, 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 on fait ça, ça Fally Ipupa, le king. Ngai makasi, bayeba te nayembaka. Ouais, nga des tosala émission. Ouais, na matanga, je me souviens na matanga papa Lutumba. Tosala déjà eloko moko ya kala ya papa Lutumba kuna banini. Na santa mo tielinga likolo, nga nalali wana. Ah, ça va. Ça va, yo zana. Oyebi ke yo mana karaoké toza à l'aise. Tokobula ngo, nde mpe toza bana kin, tobule mpe. Mais na bien nde ozana okosala mpoza na bacapacité ebele, okozwa mpe ozwika bainstrument mo ndambo tyawa, ekomi make no osala émission, oyambi artiste, artiste na bon mwa guitariste mo azali, ye azobeta, oyebi mpe nzembo wana, yo toplakele, eke nango bien. Ezaka baidée, eza bainnovation 2020, eyaka mwa baflash na flasher. Talaka biso bana liking, towana mwa baidée, so topesi idée, ekopesa mpe makambo lobi, omwa lobi yo mpo komino ingrato, toactive lo kaka. Kakipaka kokolo, voilà. Donc on ayebi kende oza na Kinshasa, esenga mwa basoutien parce que c'est pas facile blo obivaka na mwa bamouvement mwa kobeta banini, mais oza na palais, mwa osenga nini na bato bakei na bamisio batikali awa par rapport f ya F Victime? Ovandi bastaff na wana numéro, mais kobwakelanga nde motu moko na émission na nga te. Nani wana? Ah, yo ozala na problème na malala te. Ngai esi lo nakolobaka merci na passage na émission nde tosala. Émission eleki kitoko, bandeko balandi biso. Soki bomoni ke Jemima tuna ye baquestion moko ezalaki mwa tutututu, mais so mpe bomoni nga mpe na répondre mabe, bolimbisaka biso. Mais ngai nayebi ka name conscience, nakei nanga mopanzi te, toactiva kaka biso, bakotuta biso ntongo, midi, pokwa. Ah, activation yango nde ezoteyaka bato. C'est-à-dire que soki oza na mposa mwa baremarque, mwa baconseil mpo na artiste na bino, lobi na ye mpo ezala bien, emani plus 243 ya Willi Musheni, 90, excuse, 690 17 40, 90 690 17 40. Wana banda nao na code ya Willi Musheni, plus 243 ya Willi Musheni, 90 690 17 40. Wana ozwi emani, tosololi makambo tu sur WhatsApp, makambo ebele ebele. Napesi mbote na boss na nga le king El Mara, place oza aigle, napesi yo bambote ebele, mon vieux. Napesi bureau na biso mobimba, banda na directeur Edi Badiata, Sule Kauka, Koko Pera Dilaso, Fly Tsangu, ve na nga Gazul Zulman. Et puis napesi mpe Da Gino Liaki, ye mpe azala na kati ya bureau mpo aza côté côté ya musique, côté mpe ya bureau azali. Napesi ye bambote ebele. Napesi Shuro Chamala, napesi bambote ebele. Gelor Lomboto, place oza, bambote ebele Gelor Lomboto. Namoni ve nanga François Babadi, motema mare na biso Aziza, nabosani te. Napesi Fergani la merveille, place oza, bambote ebele. Cyprien ya Nzolo, Cyprien ya Nzolo, place oza, napesi oyo bambote ebele. Guy Bokole, Guy Bokole, ah, Guy Bokole, napesi oyo bambote ebele. Napesi susu mbote na nani? Bon, boteni nga rigueur te. Napesi mbote na Manuel Pereira, Manuel Pereira, yo oyebi, yo oza famille, napesi oyo bambote ebele. Diezola, Diezola, yo oyebi agence ya kitakos ya sir, otie lelo lobi omoni yango na Kini. Diezola, bambote ebele. Kaki Airbak, napesi oyo bambote ebele. Bonne année, yoyebi kaka bonne année nde ezala ve na nga Alain Okita. Vieux na nga Alain Okita, encore et toujours mon pire vieux, place oza ozo soutenir petit na yo toujours. Nayebi ke ba fete eleka bien, Gelor Lomboto, yo po yebi ke ba fete eleka bien. Oyo pa zwi mbote te, kosilika ta. Benga kaka te. Benga Gelor Lomboto, yebisela nga Christian, ba salut ebele. Voilà nga naosenga kaka na mon vieux Guy eh osukisa na ouais donc nayamba kaka na mon vieux Guy Bokopolo kuda erataka te latisa bango na Noël na bonne année eh, basentir ke balati vraiment makasi quoi. Voilà, merci beaucoup maintenant qui branché ce côté sur Congo Victoria pour suivre notre émission, hein. Donc j'avais vraiment le plaisir de vous la présenter. J'ai dit merci na l'OAS ma caméra, merci na boss nanga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, boss charismatique, hein. Donc depuis Dallas, c'est un partenaire na ngai, mon général Jeff Makayabo, tata bilanga bio na bio na Dallas, boza vraiment ebele, maman Yvette Mbia et bon tonton na France wana komone balanga na F alinga batanga komone te aka mwa ndenge mosusu mpe azala na Suisse komone bana na S boyaka façon, hein. Donc basalutation na bino mpasi bootala ngai Willy Mavita le coffre fort, hein. Donc depuis Dallas, bato bolinga Gema Ibe, nalinga bino mingi, maman chérie, maman Mami Dai depuis l'Anvers, mère bakoli yango na ozela yango ekoma apesanga bien. Mimi Lutama depuis Suisse, je t'aime trop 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 trop. Voilà, nga na kaboni na bino, mais natiki mwa musique ebetaka nzembo yango. Bafana nana nepoka Salomo aza la reine de Saba, na ntango ya Samson akomi Dalile, na fima Yezu yende Marie Magdala, naturellement bakomi bafana ye bafana mon amour. Pongi na miso na ngai ezosimba te, su bete ekomi boro bakrea mpo na ngai. Satan eza nanga moto te o oyebi bien cher alingaka nayembela ye bebe na ngai alingaka ayemba apasa cher alingaka kiji kiji cheval. Après tout ça, nana alingaka nga mpe nayemba. Après tout ça, nana alingaka ye moko ayemba. Apasa nana alingaka nga mpe nabina. Apasa nana alingaka ye moko abi balola ngai, balola ngai, balola ngai nana nana kecho bafana mama la reine mère, bafana mama queen madame, bafana mama mama mokonzi nana nga nayembeli nana nga nayembeli yamba liako ya kolianga mbanga, yamba bos ya kolia ye bambanga, yamba bos ya kolia ye bambanga ye, yambanga ya kolianga bambanga olie ya kolia ye bambanga, yamba bos ya kolia ye bambanga, yamba bos ya kolia ye bambanga ye Douglas. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta, amen. Chiki cha.